Ozalaka tata ya bino, Joseline mpe akondi yo. Mpe tati, okolia mingi ndenge oyali wana, mais oyo makasi na mosala te. Bana mboka baka makasi na mosala. Eh? Bana mboka baka makasi. Yo okolia trop. Ah, mpe osisi kolongola te. Otiki baseleti yango wana na kingo. Nakoya kosimba yo te mpo na boyi na ngai nde makambo. Eh? Okokola tongo dei. Eh, midi okolia. Osilisa kolia be 0 heure. Eh? Bafufu neti komelaka ngai yango. Eh? Zoseline na ngai, surprise na ngai akokota likolo na yo. Eh? Tala loboko na yo ndenge monene. Mimpende wana. Eh? Okojonga mboka. Eh, eh, eh. Nga kutu na kasi soki nani akuluba wa yo kupotola mbanga makelele awa. Eh? Yako likambo nini na nièce na ngai yo? Eh? Kaka kokangela ye, kokangela ye makambo, kokangela ye na kosepela nango te. Tiens, oyo kokangela ye, yo moto ofutelaka ye minerval. Eh? Yango Gabi, mpona okosaki akelele ata masere te. Okofuta ye minerval wana ya pamba, yo kanti oyo ya mibulaka yo. Eh, na nièce na ngai te, ndenge nalobi pati. Na nièce na ngai te. Keba na nièce. Nakomona pasi mpo na nièce oyo lelo soki akotanga boye. Soki abongi gasa mona. Lubaka kaka, lubaka kaka. Ekosuka awa te ndenge nayebisi yo, tala. Melisa ye mabele, melisa ye mabele mpo na ndima. Oyebi ke yaya na ye, papa na ye okomona wana. Ye moto akotisi ngai banda na classe ti sikoyo. Salela ngai inventaire. Salela ngai inventaire okosala wana. Salela ngai inventaire mpo ngai nde nasaka banyeti. Nalobi ndako na ngai. Ndako ya yo. Mpe moto asuka oti mboka ye akofanda ye. Moto asuka eza ye. Babando ya, babando ya. Tokutana ngai na yo. Soki ndako oyo yo moto osumbaki yango, tokutana. Makelele, lubaka makelele. Joseline, surprise! Papa! Kuya! Papa! Kanga motema. Bonjour. Nalingaka te banyokola yo. Yaya, nini? Olela nini? Mama, mama moto alongolisi nga bachaînette, alobi napesa bachaînette. Te, okopesa ngango te. Bachaînette ngo momi nasombelaki, olataka po te. Mamoni te, yaya, nga nazwa yango te. Nga na oyo yanga kimo. Yo, kanga mbanga, kanga mbanga na yo. Kanga. Yo, tosombelaki bachaînette yo. Pesa ngai na nango, pesa ngai. Yango yo koyoka kaka te. Zwa, zwa kaka. Oui. Bonjour, papa. Lame. Ça va? Tu regardes quoi, la télé? Je regarde la télé. Quelle télé ici? Ah, couleur télévision, c'est bon ça. Où est ta maman? Elle est là-bas à la cuisine. Va dire à maman, tonton Christian est là et je faim vraiment. Maman, tonton Christian est là. Oui, j'arrive. Bien, tonton Christian, j'arrive. Hein. Oui. C'est toi la cuisine. Elle prépare quoi? La viande. Ah, je suis tellement faim. Et puis, il y a une chose. On m'a dit que tu es devenue triblante à l'école. Hein? Non. Non? Oui. Ah, ça va. Attends, maman, regarde la télé. Attends d'abord, maman. Nayebaki kaka, nayebaki kaka. Ah! Christian. Oyo nde ya miliki. Te, tala, okosa ngai boye vraiment, boye vraiment, boye. Christian, okimi classe. Te, ere oleki ma classe. Te, okimi oluka uniforme ndenge. Yaya abengisa fana ozwa mbongo, mais tala sio. Ah, mbongo tolakaki te, na expliquaki ye Abini. ndenge mbula ebetaki bongo, oya suti. Nayebisaki vandako bokutana bebe plane. Ah, bebe plane azokosa kosa. Obebeli ata leka ye te. Une semaine yango yaya oya te na ndako, nini ti pwani? Te, bomona mabe te, Christian. So bomoni yaya ye te kuna mpa na bino, mobali na nga wana azosouffrir. Obiki na bureau, natikali ye moko, balongoli baningani nyonso tu wana, baadjoint na ye balongwe. Donc soki aye te, d'ailleurs présence na nga mpa mama eza kaka Ça ye. coûte trop cher. Omela nini ko, Christian? Mère, naomelaka mai, mai kaka donc. Plamedi. Oui, maman. Va chercher de l'eau pour tonton Christian. Eh, Christian, oyebi ke na solene ya namoni kama Alpha. Alpha kuna otanga bien te. Aya kaka lokola Plamedi aza na lycée Sacré-Cœur, bazala kaka na ye. Eh, awa otanga bien. Nga nandimaki vraiment, nazwi décision, faut kaka aya awa. Eh, aya kaka awa, azala na nga. Gafa andimaki déjà. Ah, bongo akoloba akoboya na Ako yo. Otia na na kisi. Eh. Eza kisi te, bolingo. Otia na na kisi. Otia na kisi. Bolingo, Christian. Otia na kisi. Eza kaka bolingo. Je regarde de l'eau. Oh, merci. Plamedi, c'est quoi ça? Il n'y a pas de plateau. Les plateaux, c'est là-bas. Non, on ne se fait pas comme ça. C'est tonton Christian, c'est le petit frère de papa. Non, je suis pas d'accord avec toi. Arrête. Tonton Christian, c'est le petit frère de papa. Hein? Oui. Je suis pas d'accord avec toi. Oui, maman. Ah, va là-bas. Christian, pe ozomela mai boye nde niko. Ah, c'est fini. Zala ezolo carafe Maman Christian. t'a gueulé, hein? Non, c'est fini, c'est fini. Fini, tu vois mon bébé, ça va, hein? Ah, c'est fini. On regarde nous la télé, hein? Oui. C'est fini, hein? Christian. Nga aza na cuisine. Tosisa na kolamba. Ok. Ko azobenga nga boye seka na nzela. Bon, nasisa na kolamba ya Christian. Ok, merci. Nalangwe te, Jehovah, nalangwe te, Alleluia, eh. Naye kosopa motema na ngai na Yehoshua Masiya. Motema, ah, motema, motema na ngai, motema na ngai. Eh. Enchanté que vous êtes, en tout cas, félicitations, maman. Félicitations. C'est très exigeant. Eh, mama na ngai, yo vraiment ndenge oza wana, funa te ko epai ya lombongo. Na koluka se Emily, alukela nga se mbongo na asomba ye. Merci, papa. En tout cas, yo boyemba vraiment. Ndenge nini? Bien. Oza na yo kimia. Eh, naza. Bilamba wana osukoli yango. Natiaki yango na mai mais Na tiroir, natikaki savon moko wana. Na tiroir, papa leki natali namoni yango te. Ezali. Eza? Eh, soki oluki yango omona. Tati! Zawisa! Nièce na ngai, naza na mwa makambo kosolola na yo. Eh. Maître. Soki omoni nabengi yo awa pamba te, balobi na monoko ya mboka na biso vo mwene mwana yaka na venda longa zabake na yoke ete soki omoni mwana mobali akovendola sani seka atondi te. Yango omoni likambo nabengeli yo awa, nièce na ngai, esalaka ngai mpasi. Lelo nalingaki nabomba yango, me nalobi te, lokolo oza nièce na ngai, fo nalobela yo. Omoni ke osokomi grande fille, osokoli deja. Susi ngai naza nango awa, nalingi olinga motu moko ya mbongo oyo aza na ba moyen. Eh, papa leki, naza na mobali. Oza na mobali? Eh. Okofotela mpe mbango oza na mobali. De campo akoyela yo batour awa mpo abala yo. Ah! Yo, oyo Mokonzi mobali. angi ngoto, bambongo ebele. Eh? Dasika, Eh. Kanga mbanga no. Akala mobali, soki bosala complot. Na ngai, eh? Kolia mbongo ya libala. Ah. Yebisa ngai te. Dati, Eh. yo akala mobali. Maman, Eh? c'est pas Dacia ya. Eloko wana alekaka awa nde Dacia étudiant. Ah, mwana oyebi etula. Chérie. Bonjour papa. Oh, bonjour mon bébé. Ça va? Ça va bien. Oh, Christian, tu es là? Oui, je suis là. Ah, c'était pourquoi? Moi, je suis de l'école. Qui t'a chassé? Votre 2D, non. Votre ami 2D là, monsieur Dadi Tekassala. Mais Dadi Tekassala, je ne comprends pas. Hein? Il est comme ça pourquoi? Oh, voilà. Ayebisi nga ke no foot, mbongo wana ofutaki yango nini te. Non, nayebisaki ye atika yo comme ça lelo nga nakobenga. Mais yo, je t'ai appelé. Tu ne voulais pas raccrocher ton téléphone pourquoi? Masa wana Job Galliano amemi nga tona ota bandeko nango Cédric Makasi. Toi, toi, toujours Job, toujours Job. Napekisa yo te. Faut talaka bato okotambola na bango. Ozolanda toujours bato moko nazoyeba te so mitu na bango esala bien esala bien te. Moi, je n'aime pas comme ça. Hein? Que ce soit la dernière fois. Ma femme est où? Elle est où? Elle prépare, elle est dans la cuisine. Chérie! Oui, chérie, j'arrive. Je suis là déjà, ma belle. Ah, d'accord, j'arrive. Et boni promoteur na bino Sconce. Aza bien, apesaki ba moti mais esenga nde asunuka mbongo ba sushi. Mais Sconce, comment cause la président na mamba ba sushi? Est-ce que ministère CPC bino toke pesi bango toke so toke ba sushi? Mais comme tu dis ba Chérie. Oui, chérie. Tu es là déjà. Ça va? Ça va bien.